Abonnez-vous massivement sur Polymédia Télévision, cliquez sur la cloche de notification et recevez toutes les vidéos que nous vous proposons. Abonnez-vous. Bonsoir ma chine, boza bien? Nazwi ba appel ba message na bino mais non. Parce que boto na problème nini naza nango? Na na problème awa. Mama ya biso banda ya France eh. Aba ozonga te. Soki nga na bimi na château te. Naosona bino boye. Au revoir château. Mais Au revoir chateau mais totikali famille. Nayoka te po bino bakaka boye mami limbisa nga opekisaki me nafinga ye na kuzu ah moto afinga te mama beta na mwa kiswahili bayoka ndambu ke voi no. Nanisalimia mujina la Yesu, nanipenda mujina la Yesu. Salama ya Mungu ikwe pamoja na nini. Je vous aime de l'amour de Jésus-Christ et je vous salue de l'amour de Jésus. Que la paix soit avec tout le monde. La Chine 2021, c'est pour prier. Jésus-Christ l'a dit. Eh, moninga abima na chateau olie bolela bosepela. Bachinois ba bandoki mama. Luc 18, à partir de verset 19, Jésus-Christ a dit, il faut prier. Prier, ne cessez pas la prière. Parce que c'est dans la prière qu'il y a la persévérance. Pour surmonter toutes les tribulations, il faut prier. On ne dit pas qu'il faut injurier. On ne dit pas qu'il faut être orgueilleux. Dimanche, vous partez à l'église, vous êtes des serviteurs de Dieu et des servantes de Dieu. Hein? Les enfants de Dieu, je vous en supplie, on ne veut pas de tiraillements. Non, les gens qui prient. Les gens qui prient, vous êtes là seulement pour distraire les gens. Ce n'est pas bien. Des conneries, des mensonges, tout ça, la Chine, les bien-aimés, je vous demande par le nom de Jésus, mbula 2021 eza ya komitia na makolo na Yesu. Toboyi lokuta, tolingi te koswana, tochange, toluka elongi na Yesu. Yesu aza koya mama. Yesu aza koya, botika distraction. Ba Chine na bana membre toko na ba mama autorité, na ba mama autorité, na ba 100% Karine Mokonzi, na ba 100% Karine Mokonzi, na ba mama boîte blanche, ba mama ya boîte blanche, bino nyonso ba les défenseurs, mama ba les défenseurs, botika défenseur azala Jésus, na ba charge, ba charge nyonso eza charge ya Jésus Christ. Toboyi parce qu'il n'y a personne qui peut donner la solution si Jésus ne donne pas la solution. Te bango baa ba charge na ndenge yo olobela te, na ndenge ya boulot mama. Oui, non, le problème na ba charge nyonso il faut bayeba Yesu, bazala na tout droit parce que moto akokufa na mokili akozwa eloko aza te, mais tolingi nde kozala sérieux. Babi Luc 18 19. Amen maman, que Dieu te bazala à partir de 1, bazala bana na Nzambe kochange 2019, tolingi lokuta te. 2021 ba servante na ba serviteur, et puis boza kosala makambo neti bato bayebi liloba ya Nzambe te, boza koyokisa Yesu soni. Non, ce n'est pas bien, parce que demain okoyoka lisusu bamakambo ebimisi kaka bango wana bachinois. Ndenge olobi boye, bachinois bayoki, bachinois boyoki nde mama obi alingi baproblème te, parce que soki ka bofingi to bosali su baanalyse Non, non. Elatanga. Toboyi. Yango. Nini kofinga nini? Tosi tokomi famille, nga na ye awa si naliaki nalalaki. Ah ouais. Ah oui, tokomi famille. Donc oh là là, mawa, Jésus-Christ. Non, nayebisi bino deya totikali la famille, papa Félix et la famille, baya Eugénie, baseigneur belga boss, la famille, baya Irene na Kingdom, presque tout le monde, baya Kati, bagradi, tout le monde. Donc nayebisi bino baenok la Chine bozala. Kimia nayoka te, ata na ndenge obatama. Bino bato bayaka na nafiza situ, yo oyaka mami, nakokaki kokanga motema te, kanga motema. Donc là, anniversaire ya papa Feli lelo, bokoma non, joyeux anniversaire, bokoma joyeux anniversaire papa Feli. Pourquoi okei? Oh, bino mo bondo okoma mami, c'est trop, mami bima wana, mami boye, bokomi so. Pourquoi nakei? Masha otobaki okei te, so ye nga na bimi te. Nga mpe na papa Feli yaka lelo toseki, lobi toswani, lelo toseki, lobi toswani. Siko babi kokabwana mpe solution, bolingaka bongo te. Zwa esengo te, nakadaya na esengo. Natika mama loba, mama soki botikele ya loba, tolali awa. Bon, Bachinois, mosala ebandi, bolukelaka ndako na Paris. Eh, na ba... Paris te. Oh mama. Paris naboyi na nkombo na Yesu. Oh, na comme nini yango? Belgique, non, na Belgique, Paris. Mama, nalobi, nauta Belgique. Na nkombo na Yesu, soki oza mwana na ngai, tokozonga esika nga mama na yo nazali. Belgique. Belgique, au nom de Jésus. Mama ngai. Ah, tokende nano na Belgique. Amen, amen, loba amen. Mama. Loba amen na nkombo na Yesu, loba amen. Mama, mama, amen, mais Amen. Amen, mais amen, mais Non, non, non. Amen, mais ah mama, en fait Paris, eh, mama. Kasi nayoki, nayebi bien, mais pour le Polingoto, mama boyi nazala pembeni na yo na Paris. Christelle Fernandez, ozoka mama, mama lingi nano tobondela nano, tozwa na nano. Paris, na Paris mpe. Non, mosika na ngai te, yo na ngai tokota nano na mozindo. Oh, ngai. Yo na ngai. Belgique. Nano. Bon, ok, Bachinois na Belgique, bolukela ndako, mais na province en fait. Parce que na Bruxelles wana, vie ya ba Hans Luzolo na ba Mike la Guichesse na ba Olga Kabelo, nga na okoka Bruxelles te. Na province, Bachinois, allez. Boulot ebanda, palais moko boye ya deux chambres, salon, cuisine, salle de bain, toilette, mwa véranda, kaka neti ya liboso, to eleka mpe ya liboso, ezalaka wawu wawu, eh. Mosala ebanda kuna ya Belgique, mais anga nzambe, mama ngali omoni Paris par rapport à boulot. Puis 2021, mama, il faut nasala mosala. Ya Nzambe. Mais mosala yango ya totyaka dime, mama, mosala. Kuna kuna tobandela nano na prière. Paris eza lola te, mais na Bruxelles tozokende. Bon, namoni onzeye na mama, soki tobandi débat, seke tolala. Toluka nano Yesu, toluka Yesu. Soki tobandi na mama débat, seke tolala. Mama, Paris eza elola te. Naobi boye, ok, Belgique. Papa Neo, nazongeli koza cliente na yo, nakimaki yo papa Neo Tamtam, nazongeli koza cliente na yo. Félicitation mama. Ah, ebino naobi boye, Bachinois na Belgique, bobanda deya koluka ndako moko ya wau, mais na province en fait, place ya calme. Oui, non, akati na ofilme, azongi obi. Omoni donc Belgique, Belgique yani Dembo, mama Michel Omba ya Zel Zinda yani Ngangwele, na Bruxelles te, na province, boelenga appartement moko noya. Mais lobi soki kaka nalamuki na courage na wana na Paris wana, par rapport, eh, ça fait longtemps en fait, nakota kota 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 nanu na bacouvre-feu. Mama, lobi non, là na Paris, hein. Ben oui, oki oleka na ofilme te. Bon, bafélicitation nini yango moto akuli awa? Ah. Bon, nake natiki babiloko na nga mosusu, parce que moye namema biloko ya ndako nyonso eza te. Soki nabi nafilmele bino comment ndako eza désordre en fait, moye nafilme bino eza te, parce que ndako ya désordre. Mais avant nakende, tobongisela papa Feli, parce que anniversaire ne ya lelo. Donc je crois, oh, ça feti na ndako, anniversaire lelo, bainvité bokuta désordre te, tozobongisa ndako kitoko. Bainvité boya feti anniversaire ya papa Feli, abakisi une année de plus. Donc joyeux anniversaire à papa Feli. E mama olinga komba tigre te, papa Feli kasi. Donc toute la famille, c'est fou, je vous aime, je vous love, on est toujours ensemble. Oyo nyonso bazozo, bazozo nde baokende kosala mambo nalobi te, mais oyo nyonso aza Chinois, nayoka te mpo na omona mpe te, mais namona mpe te mpo na respect na nga moko, na respect ya maman Charlotte. Omoni, après l'amour, c'est pas la haine. Mpo na biso bana Nzambe, après l'amour, c'est la famille. Après l'amour, c'est la haine mpona bapaïen par rapport, hein? Courage mami te, ah, courage déjà. Carré, Nzambe asi asololi yo. Babi, deux fois le malheur est bon, deux fois. Biso siko toa bacascadeur, soki tokwei gbigbi, totelemi. Bon, Sara Tola. Bonjour à tous, si vous aimez vous informer et savoir ce qui se passe un petit peu partout dans le monde, surtout faire le kongossa, hein, je vous invite à faire comme moi et abonnez-vous sur Kouli Media TV, notre chaîne, et likez, partagez les vidéos et surtout restez connectés. Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nani oyo alanda yo abunga nzela azali te. Yango ngai nalobi, nakolanda nzela mosusu te, nakolanda kaka nzela na yo Yesu, nzela oyo ekosaka te. Aleluya. Nzela mosusu te nakolanda, bobele se nzela na yo. Nani alakisanga nzela ya solo? Bobele yo. La vie, la vérité, le chemin, mosusu te se yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te se nzela na yo. Baye batalelaka yo bayokisama soni te. Papa ya baorphelin, bana bitike, mosungi ya baveuve, mobikisi oyo asekola ngai liboso ya banguna na nga, alongolanga na maboko ya bayini banga. C'est avec assurance nakoyemba: Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi. Olobi na ngai: natie liboso na yo banzela mibale, kufa mpe bomoi. Kasi olobi na ngai: mpona bomoi. Naye kososola ete yo nde ozali bomoi. Nzela na yo eza nzela oyo ezopesa vie. Nzela na yo eza nzela oyo toza na assurance ya avenir na biso. Oh Jésus, nzela mosusu eza te, bobele nzela na yo. Alleluya. Nzela mosusu te nakolanda, bobele se nzela na yo. Nani alakisanga nzela ya solo? Bobele yo. La vie, la vérité, le chemin, mosusu te se yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te se nzela na yo. Baye batalelaka yo bayokisama soni te. Papa ya baorphelin, bana bitike, mosungi ya baveuve, mobikisi oyo asekola ngai liboso ya banguna na nga, alongolanga na maboko ya bayini na nga. C'est avec assurance nakoyemba: Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi. Nazalaki mpate oyo abungaki nzela, kasi otikaki lola, oye, okiti, okufi kaka mpona kolakisa ngai nzela. C'est toi le bon berger. David alobi: "L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien." Oza mobateli mpate oyo. Oza Nzambe na ngai. Oh Jésus. Alléluia. C'est avec conviction nakoyemba Yesu azali lisungi na nga, lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi. Nakabela yo ke bolenge na ngai, yaya e, yaya e. Nakabela yo kibolenge na ngai, sala na ngai nyonso olingi, kasi na suka nayebi te naza molongi. Aleluya, nzela na yo edesevaka te. Abonnez-vous massivement sur Polymédia Télévision. Cliquez sur la cloche de notification et recevez toutes les vidéos que nous vous proposons. Abonnez-vous. Grandpa Pig is going to.